Bonsoir Ndeko Eric de la paix, bonsoir. Bonsoir, bon dimanche. Roa Numboyo Bibiche, bonsoir. Mireille Senga, ma fille à Londres, bonsoir. Evan Zeka Jérémy, bonsoir, bonsoir. Sagesse Penola, bonsoir, salut. Crispin Massamouna, shalom. Marie-Jeanne Kooto, vraiment vous êtes fidèles, vous êtes fidèles. Zamba Lola Mona Bino Apambo la Bino pour la fidélité na Bino. Alléluia. Lili Toya, bonsoir. Sylvie Mbamou, bonsoir. Ndeko Sandra Silou, belle fille Nangaï, bonsoir. Ndeko Brigitte Keke, bonsoir, shalom. Leslie Babin, bonsoir. L'original Big Rouge, Esther, bonsoir. Gisèle Achamisi, salut. Zamba Mona Bino. Alléluia. Alléluia. Ndeko Chic Dame. Alia Moubi, bonsoir. Sylvie Chiboui. Sylvie Chiboui. Na évité ce qui doit y avoir lui là. Na Sonabata, je pense, Sylvie Chiboui. Ndeko Makila. Alléluia. Nzambe alola pambo la bino, bon dimanche na bino. Et surtout, bonne fête na ba papa nyonso. Le ezali jour ya ba papa. Ba papa, bonne fête na bino. Dona Monica, maman nanga. Maman, vraiment bon dimanche. Ndeko Brina, Brini, shalom. Nancy Noussanda, bonsoir. Francis Kanjovu, bonsoir. Alléluia, depuis Bruxelles, Nzamba Pambola Bino, Ndeko Doris Moukeni, bonsoir. Leslie Babin, vraiment, vous êtes fidèles, Nzamba Mona Bino pour la fidélité na Bino. Alléluia. Bon, bah, d'après déjà pour partager vidéo, parce que les lots, ils ont dimanche, les les hommes kolo oyo, to adora kanzambe, les les hommes kolo oyo, to sanjo la kanzambe, les les hommes kolo oyo, to kenarapa nzambe la mikumba na biso. Nzamba lola pambo la bino depuis Hollande de Konoyin Kitenge. Nzamba pambo la yon de Kosedu. Iwara nzamba pambo la bino mama Monica ngape na limbio mingi de Kosesi Mangungu, bonsoir. Alléluia. Ndeko Mami Magali, fidèle toujours, Nzamba Pambo la Bino, Ndeko Sophie Akani, nazo mona ba fidèle ebele awa. Vraiment les gens ba kombo mingi tango ezo leka boye, nazo yeba vraiment que vous êtes fidèles. Alléluia. Mireille Senga Nzamba Pambo lo mwana nga. Toko nzola Nzamba Pambo la Bino. Alléluia. Ndeko Anou de Griffe. Nzambe alola Pambo la Bino na Paris. De les a fait à ma papa en États-Unis, j'espère que ça paie partout dans le monde. Parce que les États-Unis de Moutou et paie sa canzela. Nandimi que le quoi en États-Unis, ma papa a fêté, bino pe bozo fêté. Alléluia. Makila Elikia, Nzambe a Pambo la Bino. Oh maman na milko, Nzamba mona Bino maman. Vraiment. Ndeko Deborah, Nzamba mona Bino. Alléluia. Ndeko Vitaline. Nzamba mona bino Junior Lufutu, Nzamba pambo la bino et dozita nazala tana ya ko pambo la bino eta bande ko susu ba ko rejoindre biso Noela Ngiama nazota na bibe Noela na kotite merci ozawana Nzamba pambo la yo Ndeko Joseph vraiment ngape na lingio so much. Alléluia. Marie-Jeanne Koto Nzamba mona yo na ebi ko za fidèle Ndeko Papi Bafuma Nzamba pambo la bino ba papa nyonso obo koti na kati ya life oyo vraiment Nzambe nanga pambo la bino leleza mukola ba papa leleza fête na no mais avant na kota yo na mateya nanga lelo na ko manquer te ko pesa ne fisque inversé pour na ba papa lelo pe ko exhorter ba papa ne fisque ata pour na 2 minutes à pamba. Alléluia. Nzamba pambo la bino Junior Lufutu Ndeko Bekam Dikasa tu es là na moni yo vraiment fidèle. Nzamba pambo la bino pour la fidélité na bino Ndeko Fabre Love yo pe vraiment o mela na kati na Yesu. Alléluia. Ndeko Nicole Manguta Nzamba pambo la yo Nzamba pambo la bino nyonso nazane songa boyeba ke bozane bébé tozana rendez-vous na biso. Alléluia. Nzamba mona bino Ndeko Mbia Kalovati Nzamba pambo la yo Ndeko Eric de la paix kimia Yesu elanda yo kaka lokwa akombo na bezali. Alléluia. Vraiment, nous là comme d'habitude, oui. Nazo mona, vraiment zana. Bon, bah déjà pour partager vidéo, bon partager déjà vidéo parce que quand la mite au banamate na biso Nzambe alola vraiment azala na biso nyonso. Nzambe oyo
apambolaka biso selon fidélité na biso envers ye akenda kopambola biso nyonso toza na kati na live oyo ndeko Jemima nzamba mona bino tete kapinga wi na moni yo mwana nga nzamba pambola yo vraiment ndeko Lidi Masola pour partager vidéo exaucer ngama partager vidéo Nathalie Lundelonge Itala vraiment nzamba pambola bino bo partager vidéo pour biso nyonso tozwa grâce à Nzambe na dimanche à lelo ndeko Sedu Iwara pambola mono de Jésus Noeline Kitenge pambola mana na Hollande bo pambola mandeko bikam lelo fete ba papa bozala béni bino ba papa alléluia ti de tangweno vraiment depuis Paris oh là là nzamba mona bino nyonso bisika bozali na Paris bo pambola na Bruxelles bo pambola na Canada, na États-Unis, na Hollande, na Kinshasa, na Congo, partout dans toutes les provinces. Bo pambouama, na Brésil, bo pambouama. Pasteur Bola na Maroc, et pambouama au nom de Jésus-Christ. Aurélie Poutou, pambolama. Bo pambola, bino nyon sur la carte ma bota na bino. Alléluia. Bo pambolama. Dali, ma bien la pambolama. Jean Flux, bo pambolama. Oh, ça na témoignage. Oh, nzamba lola zwa lokumu. Vraiment naza pe na ba témoignage belé. Ezamba ndeko mususu baza ko benganga nzamba zo saira bango. Ba mususu baza ko se retrouver matin. Bo hésiter té. Et puis je vous annonce que bientôt là, peut-être lobby, peut-être mardi, je vais commencer à prêcher na YouTube nanga. Et puis kuna na ninga mingi to bonde la mingi. Et pour moi bon marketer ceux qui nous ambassadent no comme kwa motuya à travers ma prédication oyo nga nazo te bino bo hésiter ko pambola te. Cela démontre que nzambe na biso azo sala. Na yebi que nzambe apesa nga ministère oyo asalaka. Alléluia. Vraiment Bos années c'est encore pas même beau témoignage quand même attendre na texte message beau tin la ba message beau ba que maman à travers l'ité à mon côté qui na moi le beau kwa Nzambe à travers prière moko sala ki na moni Nzambe ko sala nga bo hésita kate alléluia Nzamba pambola bino Brigitte keke yamba pambola ma vraiment ndeko beka moza mwana mwasi alléluia na tellement nazo baté qui est qui Baïb singa na yebi ke et puis na yebi bongo puis bazo sanga ba kombo mingi zo la même sur ba faux compte donc ya on nazo na difficulté ko yeba nani aza mwasi nani aza mopala vraiment ndeko beka nzamba pambola yo na yebi ko za mwasi ko banda yo na yebi ko za mwasi ndeko wow témoignage ya mungwa ba témoignage nanga il faut ekende de pair na matière on a rotea pour ceux na témoigner kaka bongo vai de balobaka et vous appelez na sens T et ce n'est quand on a pessinga l'ité à moko l'ité wana pe na tali na za na témoignage par rapport à l'ité wana de na opesa bino na opesa bino témoignage ya mungwa na opesa bino témoignage ya mungwa ngana mela ba na lia ba mungwa na bukuta ba mungwa ya ko bukuta haleluya pe na mela wa ko mela haleluya nzongutu Nzambe abatela bino ndeko mabe na tangi bien te boni bisanga grâce sur grâce Nzamba pambola bino Alléluia. Alléluia. Pamela Mubobo. Nzamba pambola bino. Alléluia. Noelangia mayokoza mwasi pambola au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Vraiment nazane sengwa koyebake bozawana. Alléluia. Merci mingi pour l'encouragement na bino. Et c'est que vous témoignez pour le coup na Nzambe. Oyebi ba témoignage et pesa rapso sous ma kasi ya koyeba ke Nzambe o tozo salela Nzambe tozo bondela réellement a pesa biso ministère. O tozo sala loko oyo tozo te a tozo ko exercer ministère oyo na makasi na biso mote. Tozo ko exercer ministère o parce que Nzambe da pesa biso. Soko lobi o sa na makasi na moko o exercer ministère mona ko Nzambe nde onanga. Ba fuyo ko mona na te. Mais tant que ya Nzambe et que Nzambe apesi au ministère pour ça ko exercer ngo lo lenge Nzambe lingo exercer ngo et c'est toujours ba témoignage naza ba témoignage comme Nzambe ko sala nazo kona ba ko komelanga ko témoigner vraiment eza ko pesa nga susu posa ko pousser davantage pembe na Nzambe na yoka Yesu ko lobelanga haleluya ndeko moto pamba pambolama Karine Kubemba pambolama au nom de Jésus-Christ de Nazareth ndeko Niki la sage bo pambolama Kalanda Dido bo pambolama. Alléluia.
Ceux qui peuvent avoir des préoccupations, attendre un message sur un sujet de prière, bon, manquer à couper ça pour n'attendre où il y a une intercession à biso, toza toujours n'attend, il y a côté capé de komoko na maboko, il y a nzambe, bon ça la si équipe les autres sera déjà qui s'engage na banda, bonne fête de ah, merci beaucoup. Bonne fête pour na papa Noël. Oui, na comme c'est là. Vraiment, Nzamba Lola, mon abino de Emily, mais tout est Nzamba Pambola Bino, Chantal, maman na yo qui na moni bete bolimbi sanga. Papi mvula, bonne fête na ma papa. Bonne fête na yo papi. Alléluia. Papa Dom, les amis, bonne fête à ma papa. Les amis, fête à ma papa. Bo pambola ma, na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Depuis Autriche, waouh. Nazane sengwa koyeba ke depuis Autriche bat bazolanda le bana nzambe alola apambola bino nzambe na biso azali nzambe oyo azo gouverner monde entier ezala maboko ya nzambe. Hallelujah. Esika bozali boyeba ke nzambe azana bino nzambe nde aza ko détenir monde entier na maboko na ye. Esika boyeba ke partout esika bozali esimba mina maboko ya nzambe pezo tambwisama na bokonzi ya nzambe. Alléluia. Et pas nzambe distance est raté. Et pas nzambe je sais pas temps est raté. Nzambe na biso aza omnipotent, aza omniscient, aza omniprésent, aza partout. Ndenga za nanga ana moment na zone ngauté ya bino, aza na bino pe na bandako na bino, aza na bino pe na bamboka na bino. Nzamba lola ndeko milon zinga. Oh, nzambe apambola bino. Nzambe ma pambola bino, nzambe na biso aza omnipotent, omniscient, aza nanga awa, aza na libota nanga awa, aza pe na bino kuna. Bo banda déjà ko partager vidéo ndeko Emily mais tout est nzamba lola mona bino, Mimi Meya, vraiment I love you too. Na agape na lingio pe, ndeko Diedo Kaembe depuis Paris. Bo pambola mono de Jésus, bazo sanga signe ke singe na banda na ozwa tanko ya bo pambola bino même après prédication kimia Yesu Masia ezala na mabota na biso. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Ndenge na utu koloba leleza fête ba papa. Alors nalingi na exhorter ka ba papa muke kaka parce que biso ba mama tote ya makamingi ba papa pe na occasion oyo tokozanga eloko ya koyebisa bino te de la part de notre Seigneur Jésus-Christ. Alors, molimo santa za jana rendez-vous, to suite au bondelaki, avant na matana plateau aussi na bondelaki, na tikaki bino batno subo ya na live on na maboko nzambe, na tikaki déjà le banzambe na maboko, na tikaki temps on to passer na bino na maboko nzambe, tondimi ke molimo santu aza na rendez-vous, pe azo contrôler moment oyo ti to koma na suka na kombo na Yesu. Alléluia. Oui, na comprendre si vite tu na sonabata. Vraiment nzambe nanga azama lam na sepeli vraiment ezape bien mon nzela yo banzambe toza ko retrouver pe ba baninga bandeko oyo to kabwana ba plus de 20 ans mais nzela yo banzambe nzamba zo kutanisa biso vraiment nzambe wana azwa lokumu. Alléluia. Toke na Ephésiens 6 pour na ba papa. Ephésiens 6 verset 4. Na Ephésiens 6 verset 4 Bible si biso. Vous, pères, n'exaspérez pas vos enfants, mais élevez-les en les éduquant et en les conseillant d'une manière conforme à la volonté de Dieu. Alléluia. Vous, pères, n'exaspérez pas vos enfants, mais élevez-les en les éduquant et en les conseillant d'une manière conforme à la volonté de Dieu. Alléluia. Balobi a bino ba papa. N'exaspérez pas. Donc, Esaïe Lokola, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les éduquant et en les conseillant d'une manière conforme à la volonté de Dieu. Papa ne les a mukona bino. Alors nzambe na munoko nanga anyate ya bino le ba papa esenge na bino bo élever ba na bino conformément à la parole de Dieu. Papa kozala mutu akana na kati ndaku te. Papa kokomisa na ki chef na kati ndaku te vis-à-vis ya bana na yo. Oui oza papa to yebi biso soke papa zali chef ya famille, papa zali chef ya ndako. Mais tango vandi na bana na kati ndaku ko linga te o s'imposer o koma lokola oza komisa la ki chef devant bana na yo.
babi papa kozala colérique te balobi éduquer bana bino ba papa bo éduquer bana selon la parole de Dieu. Papa esengeli ozala gentil na bana yo mwana na yo aza monguna na yo te oui esengeli bana so bazwa discipline kouta na bino ba papa parce que oza chef à famille esengeli bana bazwa conseil kouta epai na bino ba papa mais sikoyo awa nzambe aza kointerpele bino ba papa lolenge nini bokoki koéduke bana bino balobi boéduke bana bino conformément à la parole de Dieu. Bana na bino baza banguna na bino te eza ba papa mingi na kati ya ndako bana bapréféra papa abima bana bapréféraka soki bango balali nde papa zonga na ndako. Pourquoi? Parce que papa oza très colérique, papa ozali donc ozopesa discipline moko eza oyo babenga annexé. Mwana na yo akomi lokola esclave na yo, mwana na yo okomi komi laksaneti ke yo komi chef na ye akomi travailler na yo okomi ko s'imposer devant mwana yo. Mais bible si biso awa papa esengeli oyo éduquer mwana yo conformément à la parole de Dieu. Parole de Dieu, c'est une bolingo. Parole de Dieu, c'est une kimia. Parole de Dieu, c'est une maîtrise de soi. Papa est une maîtrise de soi. Papa est éduqué moi avec la maîtrise de Dieu. Papa est éduqué moi avec amour. Moi, je suis mon goût dans côté. Souvent, papa, tant que vous êtes très colérique, il y a des gens qui sont bana comme moussade. Il y a des gens qui sont bana comme découragé. Il y a des gens qui sont préférés banda comme batunsusu. Papa, ceux qui ont un caractère mabé, ceux qui ont la discipline moko annexé bana na oba komona ke bazana kimia sous na kati ya ndako te bana bako préférer ba kende ko vanda na bango na libanda. Pourquoi? Parce que papa na kati ya ndako oza trop ozali na trop excessif donc oza na colère mo makasi ozo tia bana bazala leste mwana kokota la TV même parce que yo papa ozali. Moi, je préféré avant qu'il dans le salon, il faut que papa déplacé, ton papa dans la chambre. Pourquoi? Parce que présence na on a katandako, oza colérique, o sekarana banate, bala ba mona ramisu na ote. Papa boza chef de famille, papa bozali papa oui, éducation ba des autres dépend na bino. Mais awanza maza ko interpeller bino, de quelle manière essayer na bino bo éduquer bana bino. Bana baza binemi na bino te, bana mingi bazo bimali banda, bana mingi bazo kimandako, bana mingi bakomi ko zo ba papa libana ne ba papa na bango. Bana mingi bakomi ko se confier na ba papa libanda. Pourquoi? Parce que yo papa na kati ndako oza très colérique, yo papa oza na ta même pour se kana bana et c'est ni bana na yo bakoma lokwa ba camarade na yo. Mwana zane sengoke likambo na zanango esengene bisana no papa nanga mais soki mwana komi ko bima libanda akomo ke dobisa papa mususu wa libanda po aya ko yebisa yo wane komi mabe. Alléluia. Combien de bana ba pesa ba papa ba combo par rapport à ba caractère na bango? Combien de bana ba pesa ba sinoma ba papa na bango ba combo par rapport à ba caractère na bango, par rapport ya lo lenge bango baza ko s'afficher liboso bana bango. Mais bible ça biso awa bino ba papa bo irrité bana bino te, bo te ya bana bino, bo éduquer bango conformément à la parole de Dieu. Papa zala gentil na mwana yo, mwana aza monguna na yo te, mwana aza ennemi na yo te, mwana azali concurrent na yo te, aza mwana oyo moko obimisi na sima mukongo na yo, linga ye, sola na ye ndenge papa koyiko swana mwana. Nzambe na biso apesa biso exemple. Nzambe aza papa na biso. Boyi mabe boni biso tozo sa mokona mokole pa nzambe, mais nzambe aza toujours patient na biso. Nzambe aza toujours na bolingo na biso. Mokona mokolo nzambe azo lakisa biso bolingo. Mokona mokolo nzambe azo tesa biso ke biso toza bana yaza papa. Mais tozo sa mabe mokona mokolo. Mais yo papa, te osuna mabe mo kaka mwana sela ki yo, okomi indifférent na mwana yo. Des fois il n'y même pas ko pardonner mwana yo. Peut-être lo komo ko lakaki mwana yo ndai ko pesa ye. Mais oyobi na ko pesa soute parce que mankenga, parce que salibo, parce que salibo. Non, papa, linga mwana ona bolingo nzambe, zala patient na ye. Soki nzamba likolo aza patient na biso. Pona ni yo papa mokili, yo pona ni yo papa ya ndaku, okoki ko pesa ko kozala patiente et pas ya mwana yo. Quelque part dans le livre que je pense 11 pour la Bible et lobby, vous parents méchants que vous êtes, est-ce que vous pouvez ça moi na yo libanga ce qui a sengyo lipa et zo laksanine papa atoza mabe mais bazo ça que papa atoza mabe mais laksa bolingo pas mwana no sera sengyo lipa okopesa ye libanga te. Mais combien de papa le baza mitema mabe baza méchant mais ba tiki motema beti pa bana bango na bana ba komo comprendre que papa nanga zaka motema mabe, papa nanga zaka méchant. Le ezali fête ba maman, ya ba papa plutôt. Ezali te pe yo papa ozwa champagne o mais la pesa fête ba papa. Mais le ezali fête ba papa, nzamba za ko interpeller na Ephésiens 6:4 awa. Comment ko yiko va na bana na kati ndako? Comment ko yiko linga bango? Comment ko yiko éduquer bango? Comment ko ko nakisa bango bolingo?
Papa moi toza mabe okopesa mwana yo libanga na place à lipa. Lelo mwana ko bana so ko préférer obaki na oba batata na batata musu papa ba ninga ne ba komba papa na bango. Pourquoi yo parce que papa oza motema mabeti na bana na yo. Bana oyo moko boti. Oui, discipline ou t'as pas papa, mais doser discipline en ils allaient un peu tempéré, ils allaient un peu modéré. Ce qui peut discipline les qui et vous avez ma bé. Nazana moi na ngamoka mobali awa to sekara mingi. To barake là où il y a beaucoup d'ordre, ils ont un désordre. Beaucoup d'ordre, ils ont un désordre. Vous comprendre, ils ont une blague. Beaucoup d'ordre égale à désordre. Donc désordre. Désordre au pluriel, donc ordre n'a plus rien. Mais ce qu'on dit, c'est que comment on sait moi il monnaie dans le sens que et si quand ordre est belé comme un désordre. Papa, ce que vous dit que ça ordre belé na katanda ko comme méchant, ou comme ko imposer même de vous ça pour s'imposer même ça bana et comme un désordre. Beaucoup d'ordre. Ba ordre ce que est belé comme un désordre. Papa, zala gentil na moi na yo. Papa linga mwana yo komisa mwana camarade na yo ngana kamwaka ba papa mingi mwana ya yo moko akomo kima ndako po yo za na kati mwana oya yo moko akomo préférer ko kita na salon soki yo mati na chambre mwana oya yo moko akomi ko préférer ko ya na cuisine pona kozwa table ya kolia soki yo papa obimi na libanda eza gentité papa changer façon na yo ya ko vanda na bana na yo. Wani zeka ka conseil moko esengi na pesa papa ngala bota bana basi me bana nga basi so omwende basakana na papa na bango ndima te na bakanza be merci oyebi ngai papa na biso azaki nga azaki mwa liboso papa biso azaki pe na bana mibali me ngai na kanga maka papa na nga donc akomaka lokola na papa so banomona papa so méchant mais envers biso bana papa so azaka très gentil. Si tu es pas yanga mwana mwasi ngana na okanga ma papa na biso ngana zaki soki likambo malamu kutu na yebisa papa na nga ke mama na nga. Pourquoi na ndeko yebisa mama na nga te? Parce que papa na nga tema alakisa nga bolingo alinga kinga azali ko se confier na nga. Na ndeko préférer papa na nga ke mama na nga. Mais ba camarade ya papa na nga o baza vivant ba ko témoigner o ke sacrament alinga ka suivi makasi. Tozaka ko kanga mama makasi na papa na nga. Parce que azaki ouvert envers nga. Jour pe mobile nanga anga ka balanga na sola na mama nanga te bien que ba tinda ka mikanda na ndaku tout ça mais na sola rande na papa nanga na sola rande na papa nanga et pas ya papa nanga ndé na zwa ki courage ya koloba ke ma papa mobile nanga tanga mobile nanga zane voyouté mobile nanga pa ko sala mutumne na sola rango ndé na papa nanga na mama nanga te. Pourquoi? Parce que papa nanga zaka ouvert envers nga. Papa boza la ouvert na bana na bino abasi ba koma ta ba camarade na bino bana na mibali ba koma ba compagnon na bino ba koma ba complice na bino ngai bana nga kutu ba koma kutu ko éviter nga ba koma beaucoup plus na papa na bango bana nga ba koma ko comprendre kutu ke papa ne mtayoka biso bien que maman oui évidemment parce que biso ba maman to nga toujours to ba koma mona ke likabo so na bisi maman. Maman au salon mais avec beaucoup d'hésitation, en préférant qu'il n'y ait pas papa. Pourquoi? Parce que papa a ouvert. Mais yo papa, on a ouvert na bana yo bana na on a posé sur les kamoté. Papa les a fait na bino, nzamba za ko interpeller bino. Nzamba za ko interpeller bino les a fait ba papa. Bozala na bolinga bana bino, bo mona bana bino ko ba camarade na bino, ezala basi ezala bana mibali. Balobi awa n'irritez pas vos enfants. Bo pesa bana bino kandate, bo pesa bana bino posa ko libanda te. Bana msusu bazobi malibanda, ezate ko opo bazangi bino ko na kati ndako. Bana msusu bazobi malibanda, ezate ko opo bazangi quelque chose na ndako. Mais bazobi malibanda po papoza na caractère mabe envers bango. Mwana msusu alobi ya nakena ngaka ko linga mobali msusu parce que papa na ngazo tianga kimia te tika sona lingi mobali ko pianga kimia. Bana msusu bazolinga avant l'âge parce que papa ozo tia bango kimia te. Bana msusu bazo ke ozomemba bazemi to pourquoi parce que a préférence wana ezemi po akende ta pa na yemo parce que ndaku ya papa e komeli kaka ndaku ya papa ko za la kaka pona bana te ngana za ba témoignage ya bana ebele ba bungi nzela ko ba papa baza trop méchant na kati ndaku na mona batu ko na mona bana ko msusu ko kima ndako ba papa na bango ko kene ko se réfugier pa ba noko na bango et pas ya papa leki na bango parce que papa na ndako azotia bango mal à l'aise. Papa les a mukona bino, bota la modèle ni boza, bota la manière ni boza ko éduquer bana bino, bota la manière ni boza ko éduquer bana bino, bota la manière ni boza ko enseigner bana bino.
bana bino singa bazwa esengwe pa na bino batata na bango vraiment ebele pe à côté ya ba papa mukosu pe na koyaka côté ya bino ba papa mais en passant nengai kana pesa moi exhortation na papa bolinga bana bino na bolingo solo bolinga ba bolakisa bana bino nzela à suivre papa nde mukolakisaka mwana nzela papa so ozotambola mabe mwana na ope akolandaka yo parce que yo papa ndoza chef à famille maman azaka chef à famille te chef à famille ezaka yo papa éducation nozopesa na mwana yo et puis yo papa na kati ya ndako soko olingo gangela mama na yo olingo gangela mwasi na yo mama bana na yo ko gangela bango na miso ya bana na yo te parce que bana na yo ya basi ya mibali bakomona ndenge yo ozogangela mama na miso na bango bango pele bakobala bakende kogangelaka basi na bango na miso ya bana bakobenga kutu papa na nga azaka kogangela mama na biso na miso eza yango elo te papa zana manière nous avons se comporter parce que oh yozo ozana ngwana yango bana o bakozwa bana bazwa ko ute papa nous a chef de famille so ki yo papa zo beta mama liboso bana no ya mibali bana pe obeta ka bana basi na bango liboso ya bana na bango so ki pozo ozo finga mwasi na liboso mwana mwasi mwana pa mwasi ko finga ka mobali na ye parce que yo moko papa ozo sala ngona kati ndako. Alléluia. Vraiment, wane zakara ya muke pona ba papa, nzamba lola apambola bio ba papa soki ko sepeli nango, vraiment bo tshela nga ba jeme belé avant na kota na mateya na biso ya mo kolona lelo. Ba papa, bino pe bozana makambo belé. Bio bozana makambo nga ministère na ngeza pona basité. Nga nazwa ministère pona mutu nyonso, nazwa ministère pona ba papa, pona bana, pona basi, pona batu nyonso. Nga ministère nanga ezalité ko na te akaba mama te na te akana ba papa na ba mama. Alléluia. Nzamba lola apambola bino. Alors, sans plus tarder na koti na mateya na biso mkona lelo. Alléluia. Botila nga ba j'aime belé pour na comprendre que bo sepe l'exhortation ya ba papa. Alléluia. Papa linga bana, papa zala ouvert na bana, ko betaka mama ko fingaka mama liboso bana te, papa yo moko zala discipliné na kati ya foyer na ona ndako na yo, po bana na ope bazala discipliné. Alléluia. Lelo en tout cas, ezala ki vendredi nazo bondela. À l'état nazo bondela, na yoki para kolandisa mama kambo ezoleka na mokili. Kolandisa mama kamezo yekana kati mabota ta on asisi ko prier na oki nzambe ko souffler ngai momoko ta on ayoki mwana na bien oyo les interpellations il faut na teya ngeza mateya alors ko banda vendredi wana après prière nanga na banda ko préparer prière oyo lelo thème nanga moto ezali la tempête apaisée. La tempête apaisée. Alléluia. Lelo esenge toyeba ke tozala ba chrétien ezali synonyme na biso te ke tozala ba problème na vie na biso. Esenge toyeba ke ata toza ba chrétien, ata tozo sambela nzambe, ata toza ba toto lingi nzambe, esenge toyeba ke na vie na biso mokona mokolo, na domaine moko songolo ya vie na biso, tokuta na ba problème, tokuta na mikaratano, toza na ba tourment, toza na ba détresse, toza na ba déception. Lelo ndeko tozo sambela nzambe boye soko okweli likambo moko toza likambo moko songolo batu bazana pona kochola obaloba na ye muta sambelaka na ye muta teka biso tongo midi pokwa na ye muta asimbaka bible na ye muta ayebi nzambe na ngina taisa bino lelo ke kozana ba problème na vie kokuta na ba problème na vie tokoleka na ba moment de détresse tokoleka na ba moment sombre na vie ezo dépendre ka kozala chrétien te ezo pona mutu nyonso. Mais par contre, biso bibesi biso, les justes, akoyi kokuta na makambo, mais Nzambe akoya ko délivrer toujours. Donc biso biso quand toza ba chrétien, c'est que toyeba ke ata tokuta na ba problème, ata tokuta na ba tourment, ata tokuta na mikaratano, toyeba ke Nzambe na biso kotika biso te po Nzambe aza na biso. Nzambe o aza secours na biso, akoya ko apaiser tempête na bomo na biso. Yango na thème lelo na ebité soki ezalaki par rapport à sujet moko nazali ko bondela vraiment nazali ko bondela na kota ki na mozindo prière na oki Nzambe ko souffler la tempête apaisée. Alors na ngina tese bino ba chrétien pe lelo ponde ozo na ndaliba oyo oza chrétien. Et c'est que boye bake atoza chrétien yeba ke na vie na yo okokuta na mupepe. Okokuta na ba vague.
okuta na makambo moko ba situation moko boye oyo peut-être au mérité te oyo peut-être e uchata na monde à ténèbres to oyo moko au comprendre sens nango te mais ngina talisa yo ke yo oza mwana nzambe soko okuta na ba problème mwana okuta na ba tempête wana ko banga na ote parce que Jésus-Christ azana yo akotika yo te le malheur atteint souvent le juste mais le Seigneur l'en délivre toujours. Mais pour lelo pour na thème na biso tempête apaisée na ngito ke ngotanga na Marc 4. Alléluia. Tozui na Marc 4. Bible si biso boy nazo tanga lelo penza littéraire nanga eza basé beaucoup plus na verset o mais naza ba verset belé peut-être oyo komema biso na prière. Tozo tanga na Marc 4 to bandi on a verset 35. Marc 4 na verset 35. Bible si biso ces jours-là quand le soir fut venu, Jésus dit à ses disciples: passons de l'autre côté du lac. Ils laissèrent la foule et amenèrent Jésus sur les lacs. Dans la barque où il se trouvait, d'autres bateaux les accompagnaient. Or, voilà qu'un vent très violent s'est mis à souffler. Les vagues se jetaient contre la barque qui se remplissait d'eau. Lui, à l'arrière, dormait la tête sur un coussin. Les disciples les réveillèrent et lui crièrent: Maître, nous sommes perdus et tu t'en soucies pas. Il se réveilla, parla sévèrement au vent et ordonna au lac: silence, tais-toi. Le vent tomba et il se fit un grand calme. Alléluia. Puis il dit à ses disciples: pourquoi avez-vous si peur? Vous ne croyez pas encore? Alléluia. Nzambalola a pambola bino. Alléluia. Ah, bazotalisa biso histoire ya pardon ba disciple. Bible si biso ces jours-là quand le soir fut venu. Et Seigneur te ba que quand le soir fut venu la sinine. Le soir fut venu. Alléluia. Ezali moment oyo peut-être oza ko subir na ebité le soir ezali la nuit. To ebi biso no soke to bundisa maka moment ya bitumba, moment ya makambo mabe, moment ya bataki ya monde ya ténèbres. Bible si biso awa Jésus-Christ nde to ebi biso so abane ko sala musala na ye ko ko bikisa ba malade ko pesa ba tubilo ka kolia et tout. Balobi mukwana ce jour-là quand le soir fut venu, Jésus dit à ses disciples: passons de l'autre côté du lac. Et ce n'est pas un bon moyen d'abisso, to kuta na ba problème, to zaka na ba problème. Mais Nzambe, azana posa amemayo de l'autre côté du lac. Babi jouana, le soir fut venu, na bon moyen na yon deko. Ozo période à ma bé komeli yo, bitumba e komeli yo, force du mal, e bandi ko bundisa yo, batake komeli yo. Le soir fut venu, so soyebi ke na pokwa, to na butu, eza moment oto bundisa maka na monde à ténèbres, eza moment oyo bandoki batambola rapona ko luka banani ba dévorer. Alors, quand le soir fut venu, Yesu a dit si ba disciple lobi passons de l'autre côté du lac. Alors, tant babandi ba côté na kat na barque ezali moyen de transport oyo eservaka biso to katsa mai. Bible si biso ba disciple na Yesu ba tant ba sisi na ngamo babino to passer de l'autre côté et Seigneur va utiliser barque. Alors, tant ba côté na katsa barque babandi ko traverser na katsa mai mupepa makasi ye. Mupepe ya mbonge ye balobi mbonge babi un vent violent. Alors que bango bazé ko kende de l'autre côté. Balobi mupepa makasi yeli bango e bandi ko beta barque bandi ko beta ti à tel point que mai e comme côté la bango na katia bateau bazalaki na katia barque o bazalaki. Mais Jésus-Christ azalaki na bango azalaki ko lala. Alors, si ce que ba disciple ba moni mai comme côté bango, ba moni le mupepe bandi ko beta na barque, ba bi ba bangaki. Tant ba bangi ba moni barque comme ko tonda na mai. Allez, balamusi Jésus. Balobi Jésus-Christ, yo lali na yo pendant que tozo dinda. O lali na yo ba mai ezo tonde la biso. Tozo risqué ko couler, tozo risqué ko se noyer, tozo risqué Jésus-Christ est l'amuka. Yo zo mona na obiso te o lali na yo. Jésus-Christ a l'amuki. Au milieu de la tempête, na katia tempête, quand on tempête, les autres bêta, vague, les autres bêta. Le quoi, on va la moussaki Jésus a l'amour au milieu de cette tempête-là.
amoni ndenge ba disciple akoma ko banga, amoni ndenge mai ebane kokota na barke, amoni ndenge barke elingai ko dinda. Babi na biso Jésus Christ tant amoni ba yekoli na ye ba disciple ko crier, ba moni ba yekoli na ye ko banga. Babi Jésus Christ a telemi, a pesi ordre d'abord na bupépé, a pesi ordre na mai, alobi taisez-vous, alobi la tempête tais-toi, alobi pe na mai tais-toi, alléluia. Du coup, mupépé se calmaki, mai pe vandaki kimia, pe ba traversaki. Elingi ko la sabiso nini ndeko mwasi nde mobali. Et c'est noté que dans le moment où on a so barque a na moya lelo, considérez barque o ezalo kwa bon moina yo, considérez barque o ezali place yo zali, considérez barque o ezali vina yo. Ozana Yesu, osambela kana ona Yesu, osambela ka Yesu ozana Yesu. Mais na moment moko ya vina yo ko ikuta na bitumba, na moment moko ya vina yo ko kuta na besheke, na moment moko ya vina yo ko kuta na ba détresse, mais ndiko bate que Jésus Christ azate. Jésus Christ est alalaka na bomo ina biso tangu yo moko zana Yesu Masia, mais oza ko ignorer présence na ye, oza ko ignorer que Yesu azana yo. Ba disciple oyo Jésus Christ azalaki na ye wana di moment ka oyo Jésus Christ alalaki pona bango ba mona neti Jésus Christ azali na bango souté ba eko sutu kaka na bomo ina biso pe Yesu azali tant ba moni ke mupepe makasi, tant ba moni ke ba vaye makasi, tant ba moni ke bato elingi ko dinda, ba moni ke bato elingi ko chola, ba bien to zakande na Yesu, Yesu azande na biso ba lamusi Yesu Bible bina biso le monde entier na maboko ya Nzambe. Yesu na biso na pouvoir likolo force du mal. Yesu na biso na pouvoir likolo ya mer. Biso to ebi mai bandeko somo ya mai ndenge ba mikolo ba na biso somo mai eleki même somo cimetière. Bandeko ngana katisa na braza to kenda ko teya. Tozaka na pirogue, tozaka na canot rapide. Bandeko nanga na moni braze komi musika, na komi na somo ya mai nazo ko kotala mai te. Na bi mai ezaka nde boye, ozo mona somo. Nazo ba nzambe na ngai mai na kodinda, to kodinda. Mai komi mune ozo ka somo. Ndo nanga mai ezeloko ya blague te. Mai milima bezaka na mai ezali force à ténèbres, mai ezali force ba démon, mai ezali esika oyo milima be vandi, mai ezali esika ba démon ba vandi. Soza na Yesu te, okokatisa mai te. Alléluia. Et c'est côté ba ke mère ezali eloko ko ngana donc mai ezaka somo. Ngana katisa na braza tozoke na pirogue, wana mama molingo nanga to okote na braza. Na yoki mai so na moni fleuve Congo somo. Atali tokenaki dernièrement na télé na mobile nanga. Toza na kati ya masuwa na soki barke wana ozo mona somo mai. Pourquoi mai ezaka somo? Mai eza somo parce que milimo mabe renyaka na mai, milimo mabe vandi na mai. Siko ba biso awa ba disciple o bazaki na Jésus Christ. Ah, tozo mona la mère, pona nga pona lelo na zo sabno que mère ezali période moko difficile. Mère ezali période moko difficile o esengi na yo traverser parce que mai eza facilité pona ko traverser ngo. Mai ezaka na somo, mai eza na kele, mai eza na milieu mabe. Alléluia. Mère pona ba disciple wana ezali to ba kezali lokwa période moko difficile. Siko ifaki na bango ba kende de l'autre côté du lac. Ndeko nanga Ozana Yesu, mozo traverser moment moko difficile. Ya wande mère na yo. Ozana Yesu, mozana ba tourment. Ozana Yesu, ozo mona beshek répété na vie na yo. Ozana Yesu, ozo mona bitumba ko komela yo. Babi na moment moko, babi le soir fi venir. Le soir fi venir ali moment moko, moment oya ya détresse na vie na yo, moment bitumba. Moment soit butu ezaka, tant malamu te butu ezaka tant auto bundisa makala monde à ténèbres. Ba ye ko abi besi biso que le soir fi venir. Ndeko nanga butu ekomi na bomo ina yo, poko ekomi na bomo ina yo, olingo katisa mai, olingo leka période de difficulté, olingo leka période de détresse, olingo leka poke de l'autre côté du lac, l'autre côté du lac mama pona nga lelo ezali mboka o ezali ndie oyo olingo swa kimia na yo, l'autre côté du lac ezali eska lipambo ina o ezali, l'autre côté du lac ezali eska musana o ezali, l'autre côté du lac ezali eska bénédiction na o ezali, mais c'est que nous traverser moment difficile wana. Mozana Yesu.
tant yo za na kati ya mer, tant yo za na Yesu, ozoluka okende esika lipambo lino ezali, tant yo za na Yesu, ozolinga okatsa ngambu, olongo esika chômage ezali, olongo esika échec ezali, nde na moment na mupepe, esu ko beta davantage na vie na yo. Alléluia. Baye koli bazaki na Jésus, bazaki ko traverser moment difficile. Wana ezali histoire, mais ngaso nazo te binongo lolenge vie na biso tambusama na mokona lelo. La mer ezali période moko difficile. La mer ezali na ebité likambo oyo zo leka nango. Nous on a besoin okende de l'autre côté du lac, côté oyo lipambo lino ezali, côté oyo kimia no ezali, côté oyo bana na bazali, côté oyo mobali na peut-être azali. Ozana Yesu. Okoti na mai. Mais kuna na kati ya mai lisusu. Esika difficulté zalaka. Esika bandoki bavandaka. Na monde otozali. Monde tondi makambo ebele. Tozo bundisama na monde visible. Tozo bundisama bitumba oto yebi na oto yebite. Tozo bundisama na bato oto yebi na oto yebite. Milieu mabezo bundisa biso. Ya wana ndezali merde na yo. Mais ce que c'est yo traverser. Et c'est ce que yo aussi monter mais prévoina. Okende de l'autre côté du lac. Esika lipamboli na wezali. Esika libala na wezali. Esika kimia na wezali. Do nanga okuta nisu na mupepe. Mozana Yesu. Alléluia. Baye ko liba monike bazayaki na ngambu mususu ezeli na ba traverser mer. Babani na pe ko traverser mer. Balobi barke mususu bato mususu e bane ko landa bango. Ndeko nanga tango yoza na Yesu. Eza na bato mususu bazo landa sima bazo tala yo na nzambe na yo nini nzamba osali na yo. Bato na oyo bane ko landa emoni sikoyo ba moni sikoyo bato bazaki na bato na Yesu babandi ko dinda bamoni mupepe e bandi ko beta bango siko bazotala réaction ya bato oya liboso ndeko nanga ndeko yozabo ozana Yesu ozana nzambe bato bayebi osambelaka ezana bato nsu baza ba païen ezana bato nsu bazolinga balanda nzambo ya yo mais bamoni yo moko kute na ba problème bamoni yo moko komi agité bamoni yo moko vie na yo komi ko tengama bamoni yo moko makambo ne komi ko boiter bamoni yo moko okomi ko tambwa na ba difficulté okomi na ba détresse. Bango baza na bato mususu baza ko observer yo oyo za na nzambe bata la réaction na yo. Ya onga pele na zoko tuna réaction na ezani yo muto za na nzambe. Réaction na ezani yo muto tambola na nzambe. Réaction na ezani tango yo omona ka ba difficulté comme la na vie parce que ezana bato mususu ezolanda. Baye koli oyo bato mususu ezaki pe na mai bane kolanda bango mais bango bazaki na Yesu bakute na mupepa mabe ndeko yo za na nzambe ezana bato mususu bazonga balanda nzambo ya yo mais bazomona okute na ba difficulté bamona okute na ba problème okomi agité bazota la réaction na yo ndeko nanga yo za na nzambe tango okutana na ba problème réaction ezaka nini. Tango mona ka ba échec ezako se répéter tango mona ka mupepa malade ebeti na vie na yo tango mona ka mupepa malade ebeti na ndaku na yo tango mona ka bataki ya ténèbres na kati ya ndaku na yo réaction ezaka ni yo za na Yesu parce que ba disciples o bazaki na Yesu bamoni mupepe bamoni vent violent e bandi ko beta na barque e bandi ko beta na barque e bandi ko mai e bandi ko kota na barque babandi ko banga babandi ko crier Yesu yango zo yeba teke biso tozo dinda Yesu olali na yo Yesu atalalaki mais Yesu azaki na sécurité Yesu ayebaki te place ya zali sécurité zali Yesu azaki na somote mais bato bazaki na Yesu bamoni Yesu kolala bamimonaki na sécurité. Alléluia. Mais ce qu'on bato musu bazotala yo za na nzambe tant yo komaka na ba problème tant yo komaka na ba moment ya difficulté tant yo okutana na bitumba na bomo na yo tant yo okutana na bitumba na kati ya libala na yo tant yo okutana na bitumba na musana na yo oza na nzambe réaction na ezali nini parce que bato baza na nzambe te bato bayebi ke yo zaka na nzambe bato bayebi ke yo bondela na nzambe baza kotala réaction na yo. So on a dit solo oh mona ke baye ko liwana bazaki na kati na barke mais zaki suna bato mususu bande ko landa bango ba moni kuna bato o ezaki na Yesu na baye ko li e bandi ko dinda bazota siko réaction ya ba disciple bazaki na kati peut-être bazao kati ke lokola bato ezo dinda ma ezo kota na kati ya bato mupepe ezo beta makasi sûrement bakomi boaka na kati ya mai o mai ezali déjà esika o ba demo bavandaki mai ezali esika oyo mipepe mabe utaki ndeko nanga na kati ya mokili oyo tozo traverser eza mabe
Ndeonanga, tant yo kutana na ba problème, toza na kati ya mokili parce que na mokili on est on tozo kutana ba problème, na kati ya mokili on est on tozo kutana ba ndoki ko bundisa biso, na kati ya mokili on tozo kutana ba jaloux, na kati ya mokili on tozo kutana ba bazo tonga biso, mais ce que tant yo kutana na ba problème na vie na yo, okimela ka wapi osala ka nini, réaction ezaka nini? Parce que ba ye ko luana bazaki na Jésus. Mais si vous avez crié, vous avez dit sala nini, vous avez dit de gauche à droite, vous avez dit que oh, mais vous avez dit que Yesu angwa lalaki. Vous avez dit que vous Jésus. Yo tango kutana na ba problème na kati ya mokili oyo, tango yo kutana na ba problème na kati ya ndaku na yo, tango yo kutana na ba problème d'église na yo, tango yo kutana na ba problème na musana na yo. Réaction ezaka nini, question ogazo poser na moya lelo. Parce que ça na bato mususu bazonga bata la réaction na yo. Bato ne bande ko landa na sima, bazali ko ta la réaction ya bato bazaki na Jésus Christ na kati ya barke bande ba sala nini. Ndewonanga, souvent biso ba chrétien, tant to kuta na ba problème, to bosa na raté to za na Nzambe. Okomi tela obosa ni koza na Nzambe, au lieu que de vers Jésus Christ, au lieu na musa Jésus parce que Jésus Christ aza na ewana. Obosa ni Nzambo ke na ndako nganga, obosa ni Nzambo ke pa mama mbikudi, obosa ni Nzambo ko konuka ba gris. Bato bazota la réaction na osoki ko pengwa soko ko tika Nzambe. Bato ne bande ko landa baye ko na sima. Bazali ko ta la réaction soki ba ko benye ba mi bwaka na kati ya mai. Mai wana mère, eza ko représenter lié moko satanique. Mère. Webi ke mai eza iloka malamu te. Ba sirène des eaux bazara na kati ya mai. Milu ma be utara na kati ya mai. Siko yo za na kati ya bateau, ozolinga okende de l'autre côté, et pas yo kozwa vie na yo, et pas yo kozwa bénédiction na yo, et pas yo kozwa libala na yo, et pas yo kozwa kimia na yo. Mais na kati ya mokili yango, okuta ina ba problème. Mu pepe beti yo, oza na Nzambe. Osaka nini? Parce que bato bazota la réaction na yo. Bazota soki yo ko pengwa. Bazota soki yo ko changer Nzambe. Alléluia. Mais Dieu merci, baye koli o bazali na kati ya barke. Ba mi boka ki na mai te parce que so ba mi boka na mai, eza lokwa neti okimi mai, ndeto baka okimi mbula, okiko komidi na mibali. Donc mu pepe o ebeta ki na vie na bango, mu pepe o ebeta ki na bato wana. Soki ba baki ba mi boka na somo wana ba mi boka bango mo na kati ya mai. Kuna ndi benge bakuta na bangando, benge bakuta na ba sirène des eaux, benge bakuta na banyama, ba yebisa obi ke mai eza mboka mbibeza na kati ya mai. Eza pe na hiérarchie na wa ba démon na kati. Donc ce ba kimaka mu pepe wana batika Jésus na kati ya barke na pongi, benge ba no kutana na ba ndoki na ba démon na bangando na ba serpent ya mai, benge bakutana na toutes sortes ya banyama oya kati ya mai, benge ba mina bango. Mais heureusement pour la bango ba comprendre que nzamba za na ekaka biso. Peut-être ingratitude na biso, peut-être kozanga foi na biso ezosa ke Yesu azola na bomo na biso. Yesu azana eka wana biso. Mais alingi na ba période de difficulté na biso, na ba période auto zomona ke makambezo marché te, na ba période auto zomona ke makambo Yesu su makasi na vie na biso. Mais tokomi pembe tokoma na l'autre côté du lac, tokomi pembe to simba bénédiction na biso, mu pepe ko beta. Ndeko nanga bore makarate ke obandi likambo moko boye, obandi nango okomi kaka pembeni o simba bénédiction okute na bitumba. Sko tango yo kuta na bitumba, osala ka marche en arrière, o midindisaka, to osala ka nini? Je vous pose la question. Bon comme na message, bo sala ka nini? Ah ba biso, ba ye koli wana, ba moni ke oh, bango bazana Yesu. Na vie na bango bazotamusa na Yesu. Na kati ya libala na bango bazotamusa na Yesu. Na kati ya musana bango bazotamusa bazana Yesu, mais mu pepeye ko beta. Mais ba koma ki pembeni faki ba kasa de l'autre côté du lac. Mu pepe beti, maye komi tonda na bateau. Balobi mais tozo talata ba komi telate oyebi ke ba mususu bazali pe oyebi telate les années do rozo talata oyebi te place no rozwa secours oyebi te place no ko tialoko parce que na kati ya bateau wana ndenge bazali maye bandai ko tonda na bateau sima batalaki peti batalaki mais awa to tialoko le place ni place ko tialoko les ate et soki na tialoko na ko dinda et soki na bazali ko mona dire que soki ba tialoko ba ko dinda na kati ya mai ba habiter. Tout l'homme ça kaka Yesu, ba dit ko crier, balobi Yesu, Jésus, Seigneur, ozo lala. Biso a tozo dinda. Yesu o azarane musika na biso te, Yesu akoma musika na biso, tango biso mo to chake ingratitude, tango biso mo to eba teke na ba moment difficile na biso esengi to bela yango Yesu asaka sambla ko lala. Yesu asaki sambla ko lala tala ko ndima na bango so ba ngeba sala nini. Parce que Yesu est Nzambe ayeba ki ke mupepe beta ki marala ki na ye.
Pour n'engager qui semblant, là qui attend sur les réactions de nos amis. Maman, tant ma kambe kome la kayo papa, tant mon pepe beta kananda kunayo, tant mon pepe malade beta kayo, tant babi tumbe kome la kayo, tant on mona rake, ozaki na situation moko, ozolinga o atteindre bénédiction na yo, ozaki ne loko moko ozaki na victoire moko bozo zela, olingo atteindre ngo, omoni bitumba yeli yo na kati osala kani réaction ezaka nini. Okoma rantela tela. Parce que baye ko ah balobi mais ndenge ni to uti na ngambu. Toujours traverser des mers, ils allaient traverser un moment difficile, ils allaient une longue période. Oh, ils ont a passé, oh, ils ont a maladie, oh, ils ont a difficulté. Mais ils ont Yesu, ils ont wana. Azo ça l'assemblant, aïe que ils ont moine, parce que les malheurs atteignent souvent les justes, mais l'Éternel la délivre toujours. Mais c'est que nous obéissons à Nzambe. Nzambe eba ki na yeke mu pepe bane ko beta na kati ya barque. Ndenge yo za chrétien wana Nzambe ebi ko za ba problème. Nzambe yebi ko na besoin solution na likambo ko songolo. Nzambe yebi ke okute na makambu. Nzambe yebi ko okute na ba problème. Asali sambla ko la azota la réaction na yo. Bato pe bazolanda yo, bato pe bayebi yo za na Yesu bazota la yo réaction na yo. Orosala nini? Parce que bato wana ezaki na simi bane ko landa. Ba mona ki ndenge baye ko luana bazaka na Yesu. Makamu pepe zo beta bango. Bande onanga, au moins to s'engager bo déjà pas Nzambe. Tant makambo ekomela biso bato bayebi Nzambe te bato o biso to betela ka tolo ke tozala Nzambe batala ka ba réaction na biso totala yeso ka ko pengwa totala yeso ka ko sala nini totala yeso ka ko wanga na Nzambe bazotala réaction na biso ndenge bato na mususu bazali na bato na mususu bazolanda bayekoli na Jésus bazotala réaction ya bato o bazaki na Jésus na kati ya barque yo pe na bombo ina yo kute na mupepe zo beta yo baninga na yo, famille na yo, babinemi na yo, bazota la réaction na yo eza nini, po yo lo bakoza na Nzambe, po yo lo bakosambelaka, bazota la réaction na yo eza nini, na moment difficile na yo, na moment oyo zo traverser vallée ya baka, mutu na mutu, ata toza ba chrétien, to tambwisa makana vallée ya baka. Tant yo kutanaka na ba moment difficile, réaction ezalaka nini, okendaka koluka secours epanani, okendaka pa yaya na yo, okendaka pa mama na yo, okendaka pa leki na yo, otelaka bato baza élevé. Alléluia. Boti nga ba j'aime pour comprendre que bozali ko yo kangai. Alléluia. Alléluia. Bible c'est biso na moment difficile na bango. Alléluia. Na moment difficile na bango. Yesu alalaki. Mais Yesu azaki ka na bango. Ndeko danga ezengelo yebake tant ozala na ba problème. Tant okutana na mu pepezo beta na vie na yo. Yesu azana ya tika yo te, mazota la réaction na yo. Combien de chrétiens le likolo ya pasi? Combien de chrétiens le likolo ko zanga? Combien de chrétiens le a traversé mer, c'est-à-dire a oumé na tamule na ko bondela, mais a komaki déjà permis na ko atteindre bénédiction na ye, a moni que non a bondeli mingi solution zate, a sali marche en arrière. To azongeli mokili. Alors bité na bondeli mingi likamna nga pe oumeli Yesu anga zo sala te, mu pepe beti abosani kazana Nzambe. O Nzamba zana yo alingi kaka yo la musaye, o réveiller ye, o talisa ye ke ozo considérer na vie na yo. Nzamba lali azonga atala yo na moment soko ozwa considération na tangwa pasi. Ba chrétien mingi bazo tenir te, ba chrétien mingi le ba pengui, ba chrétien mingi le ba zongi na nzoto, ba chrétien mingi le ba zongi na désordre. Pourquoi? Parce que amoni ke azo traverser mer, azo mona ke makambu et comme elie meke, amoni ke no na ume pe na ko luka Nzambe, na zuna nga solution te, na zuna nga kimia te, tika na zonga nga mokili. Mais tant yo zo zonga na mokili, tant yo zo bosa na Nzambe, ezana batu. Oyo bazali kolanda yo comme exemple na Yesu na yo réaction ni nozo lakisa bango parce que bato wana ebande kolanda bazali pe kotala réaction ya ba disciple bazaki na Jésus tant on pepe beti bango. Alléluia. Souvent tant to kutana na mu pepe to komaka na panique makambo soke lekeli yo ndeko nanga ozomona neti ke Yesu aza soute na bomo na yo tant makambo ekomeli yo ozomona ko anye Yesu azate moment nene yango tobi a Jésus s'endort. Mais c'est un moment où on a dit Yesu azaye sengelo la musaye. Mu pepe. Bande onanga, nga na mona mu pepe. Oya bateau réel. Na kendaka kala na Turquie, na metna no solo. Na kendaka kala na Turquie. Alors sikoyo, tant on a ke na Turquie,
alors ezaka sikoyo il fallait ki na tokende po ba ndenge ba yebisaka biso na batokuta na Turquie Arche de Noé ezaki na mboka moko na ville auto ezalaki na Turquie mais ezalaki na ville mususu ezalaki na musika te po na arche kokenota la Arche de Noé sikoyo esengi na biso tokende ko visitango tokei na place oyo bazwaka babato wana tosombi mpe babillet tosali mpe mulongo nde onanga mupepe ya bato na monango namoni bandeko mosusu parce que eza lokola gare batiaka mwa barrière mpona bozela bato bauti bakiti bino mpe bokokota bokei tomoni bato eutaki deja kotala Arche de Noé wana ebandi koya mupepe vent violent ebeti na mai wana donc je me souviens encore tomoni bato penza ndenge ezokende boye ezodinda bato bazodinda bato bazoganga biso tozalaki na mulongo twanda ozelake bango soki baye biso tokokota na bato wana mbala moko bato bafutisaka babiye balobi non moyebo kesu eza te botala vague wana ndenge ezali tomona vague oyo ebetaka na bato bazalaki na kati ya mai tozomona bango ndenge bazolela me bakomaki pembeni baya babani kokoster baya kotelema place bato etelemaka tozomona na musika ndenge bato bazolela tozomona bapapa bazoganga na kiturki mpe soki toyebi te soki ezalaki munoko nini mutu na munoko na ye parce que ezalaki lie moko ya tourisme biso tozalaki na mulongo tobi mupepe oyo bato yango esaka boye tokesu te je me rappelle na Turquie yango tokendaka tozalaka na Kevin Mawanda camarade ya mobali na ngai ye nde mutaki na otikanga na Turquie parce que nazalaka na besoin de visiter Turquie à partir ya Paris nde ye akendaka kotikanga mupepe bandi kobeta na barke tomoni ndenge bato ezokende tomoni somo ya mai ngabie nakokende su te bato wana babino mpona lelo traverse eza su te mais bozonga alobi ngai alobi na tike tosombaki tozango su besoin te tozonga te somo ya mai nde onanga yo oza na vi na yo ozoluka nzambe apambola yo okutani na somo moko na bomoi na yo okutani na problème moko otali likolo na so olobi nakozwa solution wapi na moma na nde onanga orezonaka nini bayebisi biso awa badisiple babino toza na Jésus Christ awa balamusi Yesu Alléluia. Yesu na biso azali likolo ya force du mal. Yesu na biso azali likolo ya bitumba nyonso tolekanaka nango. Eza na pouvoir moko te oyo ekotelema liboso ya Jésus Christ de Nazareth. Nde onanga keke soit bitumba oyo ozokutana nango, keke soit tempête oyo ozokutana nango, ndeko Yesu azana yo, alingi kaka yo crier, alingi kaka yo bondela, alingi kaka yo lamusa ye. Kokena okoluka secours na mokili te, kokena okoluka secours na bamando na te, kokena okoluka secours na binzambi te kokendo koluka seku na banzambe ya bai te toza na nzambe oyo aza na pouvoir likolo ya force du mal nzambe oyo akobundela yo bitumba nzambe oyo soki atelemi alobi tais-toi Yesu alalaki mais ntango badisciple bakomprenaki ke no toza na Jésus Christ na kati na barke balamusi Yesu mpe Yesu atelemi alobi na mupepe tais-toi mpe mer vanda kimia mpe mupepe tosaki ye baye koliwana bakoma babangi balobi qui est cet homme oyo ata mupepe makasi boye eza kotosa nde onanga situation nini yango ozoleka nango na minute oyo nzambe na biso akoki kosala te évidemment traverse wana tolekaka na moment moko eza difficile soki nzambe aye kointervenir te omona esika bénédiction na yo ezali ekomi musika l'autre côté du lac ezali esika bénédiction na yo evandi mais ozo traverser na moment moko difficile yeba ke na kati ya traverser na yo ata mupepe beti ata okutani na bambonge yeba koza na Yesu Masiya kotika yo te. Alléluia. Donc essayez de comprendre que l'idée oyo eza ko rappeler biso lelo lo ndenge ni tokoki ko gérer ba moment difficulté na biso lo ndenge tokoki ko gérer ba moment oyo tolekaka na ba vague. Ndeko, vague koki ko beta yo à tout moment. Ozala chrétien te vague beta parce que ba disciple oyo Bible si biso bazalaki na Yesu na kati ya barke. Donc yo pe na bomoi na yo ozala nzambe na bomoi na yo. Kokanisa te ke soki mupepe beti na vie na yo. Kokanisa te ke soki mupepe beti na kati ya ndako na onde Yesu atiki yo tazana yo. Mais alingi kaka otalisa ye ozwa sens na présence na bomoi na yo. Lamusa Yesu na bomoi na yo. Mama tokutana na ba problème atanga nde nazali na kutana na ba problème belé
Nakutanaka na bitumba, otali pendant qu'on dit oui, j'ai affaire avec les démons, j'ai affaire avec le monde des ténèbres. Na panikaka te. Na bela ka nzambe po yebike nzamba kotika ngai te, nzamba kobundela nga bitumba. Bitumba nga nakutanaka nango, soki naza na foi pa Yesu te, na kopengwa. Nde onanga tango yo kutana na ba problème, opengwa ka tosala nini? Combien de chrétiens ba pengwi likoya ba difficulté ba kutana nango? Combien de chrétiens ba pengwi pona na bitumba ba kutana na monde ya ténèbres? Nde onanga nde na moma wana tozoleka na vallée, nde na moma wana tozomona makambo ekomi pasi makasi koleka, esenge sikoyo tosala preuve ya foi na biso, tozala na confiance en Nzambe, tomona ke Nzambe akotika biso te, tomona ke Nzambe oyo tobelaka butu mpe moi akotika biso te, akoya osecours na biso. Tant tozomona makambo ye makasi, tant tozomona ke makambo ekomi su pasi, nde na moma wana esenge toyeba ke Nzambe na biso alingi ko intervenir, mais c'est to tingama ye, et c'est to persévérer, et c'est to bondela ye. Babi ba ye koli, ba ngai ba kati saba kene de l'autre côté du lac, na katia mai en pleine mer, ba kute na ba vague, ba kute na mupepe, ndeko nanga. Tango koma ka pembeni osimba lipamboli na yo, nde tango mona ka bitumbe ye li yo. Kozonga simate kolela ya te kopengwa te kangama na Yesu. Combien de basi lelo bazo préparer libana na bango bazaki na période de fiançailles tamulai traverser wana. Bakomi pembeni babala, bakomi pembeni mobali apesa mbongo, bakomi pembeni ba célébrer mariage, bakute na mupepe. Bakute na bitumba. Okomi komi tuna est-ce que moi so azaki yanga, est-ce que mobali azaki nanga? Okutani na force des ténèbres, okutani na mbonge. Kozonga simate, ko perdre espoir te. Kanga bela Yesu, oya pesa libala, esika libala nezali de l'autre côté du lac, Yesu wana ako accompagner yo, ako sunga yo o traverser période wana po okende, o atteindre libala na yo, o bala mwasi na yo, to bala mobali na yo. Traverser la mer. Ezali période oyo tokutana na ba problème, traverser la mer, ezali période oyo yoza na ba problème, traverser la mer, ezali problème, ezali donc période oyo yozo leka nango olingi okende ko simba lipamboli na yo, ndo kutani na mupepe, ndo kutani na vague, ndeko mama, ndeko papa ko banga te. Et c'est de comprendre que tant que kutani na mupepe, nde sika bénédiction na yo elinde ya, ndo komi pembeni ya bénédiction na yo, ndo komi pembeni o simba objectif na yo, mais à une seule condition, obéir à Jésus-Christ, aya ko intervenir na problème na yo. Nga na kuta na ba mupepe makasi na vie nanga. Mais na lembaka Nzambe te, nga na kuta na mupepe. À un moment, peut-être, na moni libana, nga peut-être comme ko tepa boy, mu pepe zo beta, na habite tete nga funa bo malibalo, nga funa bo malibalo, mu pepe. Mais na kangama ki Nzambe. Parce que Yesu azaki na katia barke, bango ba crier, babi Yesu abi na bango, mais pourquoi avez-vous peur? Nde au moins si ndo mo betango za na libala na omoni makambe komeli yo, obanga kanini, libala neza ya yo, obanga kanini. Ngapi na mama mona kumaka na posa na tika libala nanga. Metango nazo bonde na nzaba bina libala neza ya yo, mobali wana za ya yo. Léon a coma de l'autre côté du lac. Nazwa kimia na libala nanga de l'autre côté du lac, mais na traversé qui mer avec beaucoup de difficultés. C'est au mobile nanga zaki nango. Tala basi ne bazao langai. Tala. Basi bazola na mbai nanga. Na ba camarade ya ngai, na bato nga na benga ba yaya na kitambo, na ba camarade nga benga ba kamanda nga ba moni mobile nanga na poto ba komo luke makango. Ezaki traverser de mer. Mais na tika ka mobile nanga te. Na baki ke nazana Yesu mobile aza ya ngai, na ko kende na ye, na ko teni na ko kende na ye. Ti le to komi na l'autre côté du lac nazana kimia. Alléluia. Muko mususu oyebi ke atuka muko biso tema ke basi bakome kolanda mobile nanga mingi muko su mobile nanga ngai se nanga mobile nanga tozanso ba tosala so ba blague muko su mobile nanga na kati ya voiture azokumba 500 na ekala tozokumba sikoyo ye moko ayebi ke
nayebi ke basi bazolanda ye bazotungisa ye nga mpe motema na nga sekomi kopela moto asali nga blague mais ezalaki blague ya vérité abinanga mapata sikoyo azokumba ayako abinanga mapata ndenge eza boye sideji mwasi moko azolinganga aza na mbongo ebele ese nakolinga na ngai ete komsala azwa mbongo wana pesa yo asali nga blague abi okopermettre oyo te nalinga na nga mwasi wana aza na mbongo ebele na olieka bambongo nga aopesali nga bambongo nga nazoyela yo nga abi ya na oyo osimba esika basimba te na prefere kutu nakufa nzala otayi mobali azosonde yo mais azotala mpe soki akende to akende te ezalaki traverser des mers. Alléluia. Ndeko nanga tango yo zaka na kati ya ndako na yo mobali azolakisa mbanda na misu boye osaka nini po mibali ya nkoba azali azotala soki okosupporte ye combien de basi lelo mobali aza na kati ya ndako azotelefone mbanda na misu na ye ndeko eza traverser des mers kotika ndako na yo te bondela nzambe na kobondela na yo pete mobali na azokende kozwa délivrance yo oza na Jésus Christ de Nazareth. Yo kanisi soko mobile na yo abengeli yo mbanda na telefone yo bimi na ndaku nde ozwi kimia tozala bamupepe na kati ya bandaku na biso tozala bamupepe na kati ya misala na biso tozala bamupepe na kati ya mabala na biso mais senge na biso topusa davantage tolamusa Yesu ayaka na secours abala na ye po yo déjà au son d'image Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur na yo Yesu akotika te mupepe ebindiso na kati ya mai Yesu akopermettre te yo omibwaka na kati ya mai parce que na kati ya mai kuna bangando bazali bakomela yo tango yo kuta bapo okimaka na mokili etondi masumu na mokili adeska Satan zali yo oza ba problème na vie na yo oza ba problème na ndaku na yo oza ba problème na libala na yo okimi na mokili mokide sika bandoki bazali mokide sika bajalou bazali na mokide sika babinemi mso bazali otela kanani tela Yesu Masia ndonanga ozo traverser période moko ozo traverser mer ozo traverser période moko oyo ozo préparer libala na yo na mobali na yo mutu azate tant ka yo mobala mobali no bambanda babimi bandoki babimi famille pe kuna le bien terre to moni aza mwasi na hotel te to moni aza mobali na hotel za traverser des mers mais yo tingama Yesu amema yo de l'autre côté du lac parce que bato oyo banoko bakoza na nzambe bazotela o soki kopengwa to kopengwa te. Alléluia. Nzambe na biso aza bien et ce n'est toyeba barke eza ko représenter vie na yo barke eza ko représenter ndaku na yo oyo vandi barke eza ko représenter milieu oyo zali mupepe ko beta na ndaku na yo mupepe ko beta na vie na yo mupepe ko beta na ba faire na yo ndeko nanga mozana Yesu aza na besoin o crier Yesu aza na besoin la musaye Yesu aza na besoin o talisa ye ki ozaya ye. Ndonanga kozala chrétien to chrétienne eza synonyme ya kozanga mupepe na vite esengeli mupepe beta po batoyo bazotala biso bamona kia so toza na nzambe parce que nzambe akokangola biso akodélivre biso esengeli mupepe beta nango mais biso toza na nzambe topengwa te parce que victoire na biso eza certaine. Alléluia. So otai na passage wana bato mususu bane ko landa ekomi ko tala ndenge baye ko lwana bazo dinda bazolinga ba dinda mais Yesu aza na kati batala ki réaction na bango mama tant yo kuta ba problème oza na réaction nini et c'est que l'autre sa koza na nzambe et c'est que l'autre sa ke nzamba aza na bomoi na yo et c'est que l'autre sa ke yo ko pengwa te et c'est que l'autre sa ke yo ko zongela mokili te po kuta na problème non to kuta na kana ba problème. Attention otai na kati ya Bible na bato yo nzambe agréaka na bato baselaka nzambe na discipline nyonso bakutanaka na ba problème mais bawanganaka nzambe na bango te bon soki yo lelo kute na ba problème ekomi problème ou bien ngande na zote ya boye soki na kute na likambu bato balobaki oh mama sida sambelaka nzambe lokuta non au contraire kutu soki na kute na problème c'est que na yikampiko na ça la preuve ya confiance na ngepa nzambe na ça la confiance ya preuve ya foi na ngepa nzambe po nzambe wana akangolanga bato bazotalanga bamona ki ya solo mama sida za na nzambe. Alléluia. Ngana kutanaka na ba problème wera zaka mukiete ya zaka na olinga basi te basi ne bazaka olinga ye
Alléluia. Botali pe wenge et où tu ko salama wenge ce qu'on a besoin mbongo mobali azoye bate moi so nazoye azolakse jaba mbongo mobali akomo tepa ngape kuna kaka nazobondela nzambe au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Ti ekoma na miti mo mobali yemo akomo funda ba makango akomo funda baswa ne palanga la kati saki de l'autre côté du lac. Maman tant yo monaka bato bazwa ko déranger foyer na yo osala nini osalaka nini okendaka seku pa nani combien de basi lelo bakenda kopesa ba problème na bango pa bayaya basi to bandeko basi nzoka nde kuna nde sika bambanda na bango babatamaki nzoka nde sika ba famille wana nde bazopesa kutu mobali na ye basi so oza na problème na yo okendaka seku pa nani mutu oyo ozokenda olela seku ta mosu ye nde azopesela o moto na likambo na oyo oyebi te mokili eza mabe mokili eza mabe nga na mona bandeko basi akute na problème na libala na ye ke na yo pa nzambe ake ko se confier pa mutu ake ko se confier ye ndi mbanda mutu ake ko se confier ta mosusu mwana na ye nde siko makangu ya mobali na yo yo ake ko se confier pa na ye o so se confier kino pa nzambe ngaka bundela yo. Alléluia. Ngai mobali na ngai ye bien ngana mobali na nga to pesa na mbeka ke quel que soit problème ni toza nango to yebisa mutu te parce que to yebite bato to zoke ko se confier na bango to yebite soki bango bazo pesa so moto to yebite madame to kena so pa basali nzambe pe oya bien oyo moi couple nyonso sengi boza na ba cadre na bino bo tepa te bokende kozoba conseiller na libanda te bozoba conseiller oyo bayebi liloba bozoba conseiller oyo bakomema bino na nzela solo na bapaster alokuta mpe bazali oza na traverse ozoleka po ma difficulté ye aye lisusu akosi yo mobali wana aza ya yo te mwasi wana aza ya yo te non eza nango kaka mopepe eza nango kaka traverse esenge nga naza na confiance ya nzambe yo ozoteyanga susuke mobali wana aza yanga te mwasi wana aza yanga te aidez ngai na traverser na que de l'autre côté du lac aidez ngai mobali na nga zwa kimia aidez nga mobali na nga koma fidèle aidez nga mwasi na ngai avanda na ndako na ye nazoleka na période moko difficile mwasi na nga azolinga akima ndako yo lobalangaki o mwasi wana ya yo te parce que otiaki confiance na bato mokili bayekoli wana soki bazala na confiance ya nzambe te balingai balamusa Jésus te tant mosusu balingai bamibwaka na bango na kati ya mai oyo na kati ya mai kuna bangando barequin balingai balia bango bien tant yo ozala na baproblème oke kose confie na bato mokili okende kominukila so baproblème se confie na Yesu atikaka na nyonga mutu te se confie na Yesu oyo atrahisaka te tant ozokende kose confie likambo pa mutu wana paza na pire na ye omoni nga kutu na ndako na ngai daye kutu boye tuka likambo na yebiso bomba koyebisa mutu te ye paza na pire oyo ye akoyebisa pe ye omoni likambo oyo mapata mutu ayebisi ngai me bomba ayebisi ngai na yebisa mutu te ye pe kuna susu akei pa pire na ye ti likambo esalaka epimaka te ebimi me so oyebisaki na oyo Yesu peut te remonter à été, mais te remonter à bango, te remonter à Yesu à travers ma vrai serviteur de Dieu. Nga naza mosai na nzambe, mais naza ba serviteur de Dieu, o baza ba conseiller libala nanga, o soki likambo esalami na kimi na bi papa ngai boye na mbali nanga. Yo kasi nga nazaka na kimia. Nazaka na kimia te. Nga na mbali nanga pesa na mama to pota na so na moi vima ke na ngai mo ki mama pasteur esimbi te. Na keye pa mo na keye ko luka yo nya nzambe na ndenge mususu. Yo ta kokutana na ba problème. Olukaka nzambe ndenge nini omibwakaka na mai omibwakaka na mokili. Haleluya. Bokendaka na bafamille te bokendaka koyesa makambo na bafamille te famille ozokende ofundela makambo ntango mosusu ye mpe basepela na bango na yo te bakosepela kuto bomano libala yango mwana bango azwa mwasi mosusu to mobali mwana bango azwali mobali mosusu keno pa Yesu. Alléluia. Tant yo zaka na ba problème, tant okuta na ba mbonge, réaction ezaka nini maman? Bat nous soyez ba cause ba problème. Bat nous soyez ba que yo na mobile no ça ne va pas.
Nga suna za ngana mobali na soki ça ne va pas oyeba te. Okoyeba te famille eyeba te ni famille na ngabo oyeba te. Parce que na lingi na ngapete bo yeba. Po oya opesa nga conseil ya mabe. To ya oya to linga na biso sute to linga te. Yo ta okoma na bambonge réaction des amis. Yo ta omona ga mupepe zo beta na foyer na yo na couple na yo réaction des akanini. Okima pas ba camarade. Okima pas nani. Papa, maman, tant mbonge koti na foyer na yo, zala na serviteur de Dieu, oh zala na confiance na ye, oh zala na nzambe ya solo, oh ya ko bonde la pona a aider bino traverser. Ok na wa. Parce que bato oyo zo kimela, bango pe bazana ba problème na bango ba mbonge na bango yo yeba te, mais ya yo ba yeba ka ozo le kambonge poani. Bango le bazana ba problème na bango yo doza famille te. Quand il y a des choses qui sont na famille, bon bango tant bazora makamba bango poni ba yaka pa note parce que yo posa famille pa na bango et c'est bango pe ba yela ko makamba na bango ya bango ye ba te ya yo bango ba yebaka. Poani. Ozoka seku pa nani? Ozoka seku pa nani? Okendaka pa nani atelo makambu. Ba ye koli ba yeba que Jésus a na bango baba ki la meilleure chose à faire c'est de les réveiller seulement. Yo la musaka yesu te mbango fongoli ndako kei. Yo ka yeso zo za seku. Mais on dit dans la mer wana bien bien sika bangando na ba reke bazali. Alléluia. Combien de bato to kotisa ba démon biso mona bandaku na biso. Combien de bato to kotisa bitumba biso mona bandaku na biso. Oza na mupepe, ese beti na vie na yo. Oza na mupepe, ese beti na ndaku na yo. Allez, yo ke susu o memi ni kamno su libanda mupepe balobi vent violent. Et yesu ko beta yo mama. Combien to beti ça va vent violent na ba foyer na biso? Combien to beti ça va vent violent na bandaku na biso? Parce que to koma ki tela na tanga likambu yo komi tela ozo bate place no ko chamisu na yo, place ni yo ko senga secours na yo. Vent violent ko beta parce que mu pepe tanga banda na kati ya mer e banda na mukemuke. Mu pepe banda mukemuke ti e ko mu pepe munene. Mais so ozala nzambe to ko dina na kati ya mai wana ba ngando ba lie yo, ba requin, ngabi ba koma ba nyama msu na yebite na kati ya mai. Alléluia. Alléluia. Ndeko. Koza la tile rememaka makambu na yo te bambonge soke beti yo. Batu nyonso bazo kopesa yo conseil. Bazo ya kochola yo, bazo tala ba yeba réaction na yo na likambo yo komi nango. Ndeko langa tango koza na problème. Ça là ça m'a comme si de rien n'était. Seka. Lia. Alléluia. Mais yo so komi na problème, mbonge beti yo, mutu nyo sa komi oyeba ke yo sa na problème, o komi mawa, ma yo kasi bazo kelo mawa. Bazo chola okutu, baza kwa sanction okutu, esa makabon, esa makabon. O komi tela. Ngaso ina za na problème na mobile na ndabo oyeba te. Seka to monika batu ba yeto komi osala assemblant, neti si tozaki bien. Mais to apeto beba lena, na za kwa sa libala, rataza mama pasteur. Na libala nyoso ko soa les ans et compétences dans la tête ngapi no mbai na to benda naka mais bo yeba te ke to benda mais yo so ko benda ni kana mobali na yo so ko benda ni atana bala na yo bato so bayi ba ke yo na mwana mo za na problème tant yo koma na ba tempête na bala na yo oke ko yebisa nozo teka bala na yo ti bala no bazana ba komi na comportement mabe mais ba bango pa nzambe tempête beti ko la bala na yo mais ba bango pa nzambe. Alléluia. Bochila nga ba j'aime pour na continuer, bochila nga ba j'aime. Mais yo ozana Yesu, Yesu, babi la biso Yesu aza li colère ba force du mal. Ba tempête les ali ba force du mal. Mu pepe zo beta na ndaku na yo, mu pepe zo beta na libala na yo, mu pepe zo nga ko tungisa ndaku na yo, zo nga ko renverser ndaku na yo. Au nom de Jésus-Christ, le ba tempête, calme-toi. Et qu'on s'est calmé parce que ça na Yesu. Évidemment, ngala loba toujours et si ka tabamba la leki solekti kalaka. Mais tant aux ana Yesu, on bien on peut pas na et se calmer, pe obéir makila na Yesu et nettoyer et longola ba conséquences nyonso o mu pepe wana e ngako tika na kati ndaku na ona kombo na Yesu Masia. Alléluia.
Yesu azana pona ko apaiser tempête na yo. Tem nanga lelo ezali la tempête apaisée. Mu pepe na ndako ko se calmer kaka soki o invité Jésus-Christ, soki o sali Jésus-Christ associé na yo, soki o beli Yesu Masia, mokili e ko pesa yo moto, moto se peleli yo, mais mokili zo na so pesa yo moto. Bata moki ba boma moto te ba pousse rande ba koni. Ba pousse la ro ba koni. Mais so obeli Yesu, Yesu akobenda ba koni, akobenda ba koni, akobenda ba koni. Hallelujah. Ngai balami na ndaku na ngana yebaka te. Na tango nazoleka na ba moto, c'est comme si na nende ko tinda ba pesla ba moto. Mais tango na eko zwa conscience ya Nzambe, tango na eko zwa conscience ke Nzambe lobi azana nga, tango na eko zwa conscience ke Nzambe bili bado ezali ya ngai. Na komeka na baliso kimela pa batu te et pas Yesu. Na traversa de l'autre côté du lac. Côté du lac ezali sika kimia no ezali. Côté du lac ezali sika bénédiction no ezali. De l'autre côté du lac esika musa no ezali. De l'autre côté du lac esika solution no ezali. De l'autre côté du lac esika réponse à ma question no ezali. Il y a de l'autre côté du lac. Ngai nakuta na mpepe. Nakuta na pena mpepe makasi. Mais le quoi na tinga maka Yesu na koma de l'autre côté du lac. Na koma de l'autre côté du lac. Mais ça qui facilite. Ndonanga mer wana oyo traverser nango. So za na Yesu to ko traverser en oti. Ba problème oyo za nango ko compter na mutu te. Ko compter na mutu te. Mutu na zo compter na azo chola yo. Ada ko souhaiter kutu mabe comme lo suma kasi. Mais Yesu ako yede yo, ako simba yo na loboko, ako yebisa na mupepe wana ezobeta na vie na yo, ako yebisa na mupepe wana ezobeta na ndaku na yo, ako yebisa na mupepe wana ezobeta na libala na yo, et c'est calmé. Alléluia. Ok, n'a pas nani. Ok, n'a pas nani. Pour muto yo zo memele likambu, ye pas na pire na ye. Ye pas na pire na ye. Mais Yesu na biso a trahisara te. Yesu na biso akotika ona tango apasi te. Biso kaka toza na confiance en Nzambe. Biso kaka totalisa ye foi. Biso toloba kaka ke Nzambe que soit période ona zoleka nango. Na yebi ke yo zano kotika ngai ata mokolo moko te. Nzambe le malheur atteint souvent les justes et l'Éternel en délivre toujours. Ndeko na ngai yo zana moi ozana difficulté, ozana problème, yeba ke Nzambe akokangola yo, akotika yo te. Alléluia. Obanga ni tant okoma na ba problème. Parce que Jésus-Christ tant obale ko bala musié, évidemment mu pépé zala ki David. Jésus peut amoni mu pépé. Jésus peut amoni ba vague. A tous les disciples bi, pourquoi avez-vous peur? Ndeko na ngai papa pe maman, pourquoi avez-vous peur? Bozo banga nini ozana Yesu? Bozo banga nini bozana Nzambe, mu pepe ko beta nango kaka, batu ba chola yo te yo ko kipe te. Parce que makambu e komela nango ka batu. Pe komela peka mingi, bato ba yebi pe Nzambe. Yo ozana Nzambe, kangama na Yesu. Omoni batu wana so otai na Bible na passage omona ke bato mususu bande ko landa. Eza na bato mususu bazo taela yo na Nzambe na yo, na réaction nini oyo ko zana ngo na tango makambu ezo komela yo. Ngai makambo ekomela nga basi mususu balanda batala bamona réaction nanga ke na za makasi na tingami prière na CDT. Alléluia. Yo ta okoma na ba période dia pasi wana réaction ezala nini? Yo kasi Nzamba tiki yo te kede ko le na kata chambre ko la sa munguna na oma ya misu te. Lela kana na kati ya chambre soko la kisi munguna ma ya misu na ko zwa le dessus sur yo akopeso pe solution te kuta ko mema sango na kendaki kuna bozo mona e bongo tika azana makambo moko azoleka na kuna ana ko lela kutu na bondela ki atika ko lela te keno pa Yesu ba ye ko ba mona kike batali boye koto su mai batali su boye mai batali kuna maezo kota na kati ya masuwa babi kufa soni komona pastor la msaka Yesu Yesu la muka Yesu olali na yo ochono pe mutu bien na coussin tozo dindati ndeko la musaka Yesu so otali na gauche yebake modindo eza kuna
So otayeli mutu koto mudindo ezakuna. So otayeli susu koto mudindo ezakuna. Otayeli boso mupepezo beta. Mais ozana Yesu na kati ya vie na yo. Oyebi Jésus Christ. Oyebi komba Yesu Masia. Bela komba Yesu Masia. Alléluia. Tobetela nzambe maboko. Alléluia. Tobetela nzambe maboko. Tobetela nzambe maboko. Se confie pas muto ayebi nzambe. Se confie pas muto yo azana posa yo zala bien. Se confie na muto oyo peut-être akosunga yo au traverser mer. Alléluia. Tant yo komi na ba problème. So ozo tala bipai yo epai yo kasi ozo secours. Zoka de kuna bangando bazali na se ya mai wana. Place yo zo linga obwaka misu bangando bazali. Place yo zo linga obwaka tanzo bako secours yo kuna nde ba requin bazali. Tano pa Yesu azana kati bomo ina yo. La musa Jésus. Gardez confiance na oma me pa Yesu. Gardez foi na yo. Koningana te, kontela te. Kangama na Yesu. Oya zana yo, oya kotika yo te, oya kokangola yo. Persévérer dans la prière. Kolukano lisunge pa batamokilio te batamokilio za ku pouvoir penser au sous moto batamokikutu bazo sepela na situation yo komi nango batamokikutu bazo sepela makambo e komeni yo na libala na yo na ndaku na yo na bafer na yo na bala na yo kangama na Yesu oya ko sepela te yo dinda kangama na Yesu oya na besoin akatisa yo kele de l'autre côté du lac nzamba lola pambola biso. Vraiment, le on a souvent menangi to prier, bo ti anga nzembo prière, to prier, alléluia. Le on tozo prier. Alléluia, alléluia, alléluia. Tozo se ba ti aso nzembo to kota na prière, mais déjà na robanda ba prière na YouTube na ngai vraiment bo s'abonner belé kunande esika na kobanda peut-être ko keka l'intercession. Wa Yahweh. Tozo mbanzembo na titi da prière. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha et l'Omega. Nzambe oza nzambe, oza alpha et l'omega, oza le commencement et la fin. Yondo oza solution na bomo inanga, yondo oza nyonso pona nga. Papa nga na pamboli yo, papa nga na kumisi yo, na tango a détresse nanga, na tango a kolela nanga, nga na tala kaipa na yo, na boyi kotaela mokili, na boyi kotaela mokili, mokili kopesa nga solution te, mokili kopesa nga kimia te, nga na tali yo Jésus, nazo na mso na bomo inanga, yo pesa kimia na bomo inanga. Alléluia. Tozo yembela nzambe. Alléluia. Tozo bondela nzambe. Yesu nga na taleli yo. Na ba période difficile na bomo inangai. Nazo traverser na vallée ya baka. Naza na kati ya vallée ya baka. Yesu naza na période moko ya pasi. Naza na bitumba. Nazo bundisama. Na bato balekinga na makasi. Nazo bundisama. Na bato nazo mona te. Menzambe nga na yepai na yo. Yozo mona. Nombre ya bato oyo bazo bundisanga papa. Nga na beli yo Yesu nga na beli na bomo inangai. Yanga ko sala. Yanga ko longisanga. Yanga ko yokisa banguna yanga soni. Na kombo na Yesu Masia. Totangi tozo bondela nzambe na Somme 69 verset 30. Na Somme 69 verset 30. Alléluia. Bible lobi, je suis malheureux et je souffre. Na Somme 69 verset 30 Bible lobi, je suis malheureux et je souffre, mais ton secours, ô Dieu, me mettra à l'abri. Alléluia. Osana passe aux souffrir. David a dit, Seigneur, je suis malheureux et je souffre. Alléluia. Mais ton secours me mettra à l'abri. Nzambe alingi atchao à l'abri. Nzambe alingi protéger yo. Na ebite mikaratoni nozanango. Na ebite pasi ni ozole kalango. Na kati ya motema na yo. Ozana ba tourment. Ozana ba détresse. Ozana ba souci. O combien confortable. Na ebite makamni ozole kalango. Nzambe ayelelo. Alobi. Yenda linga atchao à l'abri. Bondela nzambe wana atchao à l'abri. Au nom puissant de Jésus-Christ. David azalaki roi. Azaki na armée, azaki l'homme selon le cœur de Dieu, mais akutelaki na bitumba, azongelaki nzambe, alobi nzambe, je suis malheureux et je souffre.
na ye pai na yo secours nanga o tianga l'abri ndeko soki David o azaki na mbongo ebele soki David oyo apabwamaki na bozwi soki David oyo azalaki l'homme selon le cœur de Dieu akomprenaki ke Nzambe nde secours na ye bongo yo ndeko na ngai secours na yo eza nani? Haleluya. Tozo bondela Rami, son nom c'est Jésus, Yahweh, meilleur ami. Yesu nde meilleur ami na yo. Yesu nde meilleur ami na yo. Haleluya. Tozo bondela Nzambe. Tango dépression ebeti na porte na yo, zwa Yesu ami na yo. Tozo banzembo na attitude de prière. Mutu moka ko comprendre yo te na pasi oza nango. Mutu moka ko comprendre yo te na période difficile ozo leka nango. Bela Yesu ami na yo fidèle. Mon meilleur ami, Yesu meilleur ami, Yesu ndaza na pas secourir yo. Toke otanga na Somme 39. Toza na prière, na titi da prière. Awa to ko prier belete na opesa ka na tika na verset o na moko pona kata parce que na on a lingi na YouTube kuna tozwa temps pesa ko prier parce que na prière ka penza na linga ka penza intercession. Alléluia. Toke na 39 verset 13. Na Somme 39 verset 13, Bible lobi, ô Éternel, écoute ma prière et sois attentif à mon cri. Ne restez pas sourd à mes plaies, car je ne suis chez toi qu'un étranger. Alléluia. Bena Nzambe yoka yo na moya lelo. Bena Nzambe yoka prière na pokwa lelo. Nzambe lo bana Nzambe kokoma sourd te na problème nanga. Nzambe zala attentif na problème nangai. Nzambe kozala sourd te yoka kolela nanga. Nazana ba pasi, nazana nazo bundisama na bato na yebi no na yebi te. Nzambe mupepe zo beta na ndaku nanga. Mupepa maladi, mupepa ba problème. Yesu na beli yo, loba li loba moko, loba ndengo loba ki na kati ya barke, ba yekoli bamimona ki na sécurité bamona ki ke bali badinda metango balamusa ki yo Yesu yo lobaki na mupepe se calme pe se calmaki ngai pe na pokwa lelo na beli yo Yesu loba iloba moko mupepe na ndaku nanga e se calme na kombo na Yesu ko bondeli Nzambe. Alléluia. Tozo bondela na tika na verset moko poto clôturer. Alléluia, alléluia. Alléluia, Nzambe aza bien. Yesu mon meilleur ami. Iso ya ndeko bondela pona libala na yo. Nzambe akosala ke basi wana badokaka mobali na yo bakoma bafala na yo bakoma baninga na yo na nzela ba prière na yo. Alléluia. Alléluia. Na Somme 102, na Somme 102, Bible lobi, ô Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Alléluia. Ne te dérobe pas au jour de ma détresse, tends vers moi ton oreille au jour où je t'appelle. Lelo yozo bonde la Nzambe, lelo yozo be la Nzambe, loba la Nzambe, ngana zo be la yo, tends ton oreille à mon cri. Yesu fongola matoi na yo ponanga, oyo kakolela nanga, Nzambe na tiki libala nanga na maboko na yo, tala ndenge bazo donke libala nanga, na batu ya libanda, tala ndenge bazo donke libala nanga, basa libanda bazo tala mobali nanga bazo donke na fenêtre. Yo pe bonde na yo pe oza mobali, loba Nzambe na tiki libala nanga na maboko na yo, tala ndenge batu bazo donke mwasi nanga. Boka sa teka ka biso basi nde badonka biso soki mibali badonka bino. Alléluia. Okoza poza mwasi libala mais ezapela mibali so azo donke mobali yo pe bondela pona mwasi na yo. Yo ka tika biso basi nde photo bondela pona bino mibali. Bino pe mibali bo bondela pona biso parce que biso pe badonka biso. Alléluia. Alléluia.
Nzambe fongola matoi na yo oyo kanga na mokona lelo na bonde lo pona libana nanga na bonde lo pona bana nanga na boye na beli lo pona musala nanga na beli yo Yesu tala mupepe ezobeta na foyer nanga mupepe ezobeta na ndaku nanga kolo na kombo na o Yesu nazoba na mupepe oyo et c'était au nom de Jésus. Alléluia. Mupepe maladie, tais-toi au nom de Jésus. Mon pépé a ma dépression, tais-toi au nom de Jésus. Mon pépé a ma incompréhension, tais-toi au nom de Jésus. Mon pépé a ma problème, tais-toi au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Notre verset, moi, pour te clôturer, après, ça va m'boter. Papa, ton autre temps, on a Esaïe 38. Toujours temps en Esaïe 38. Alléluia. Esaïe 38, na verset 16 à 17. Bible lobi, Seigneur, c'est grâce à ta parole qu'on jouit de la vie. C'est grâce à elle que je respire encore. Tu me rétabliras, tu me feras revivre. Ma profonde affliction s'est transformé en paix. Car toi, dans ton amour, tu m'as arraché à la tombe. Alléluia. Tobete lanzame maboko, to clôturer na Esaïe 38, verset 16 à 17. Nzamba yoki yo. Bible lobi na biso awa David alobi. David alobi, Seigneur, c'est grâce à ta parole qu'on jouit de la vie. Ndekonanga, grâce à Liloba Nzambe, zwa kimia, grâce à Liloba Nzambe, vanda na kati na yo, grâce à Liloba Nzambe, zwa kimia na kati ndaku na yo, grâce à Liloba Nzambe, zwa kimia na musala na yo, grâce à Liloba Nzambe, zwa kimia na famille na yo, au nom puissant de Jésus. Nzamba za ko rétablir yo, Nzamba lingi a faire revivre yo, ozo leka na traverser ya mer, ozo leka na ba difficulté, ozo tala, okomi ko ozo linga koyeba, lisunge ko uta wapi, Nzamba zo pesa yo kimia, Nzamba linga rétablir yo, pe a promettre yo, a ko rétablir yo, a ko faire revivre yo, et sengo oyo, o bungisi na période o ezali difficile pour na yo. Nzamba lola, a pambola biso to beteli Nzambe maboko, alléluia, alléluia. To silisi, to zo yemba nzembo ya pina zo kono pesa mambote. Vraiment Nzamba lola pambola bino ndeko jetu po shalom. Ndeko meje mwanangombe shalom. Vraiment Irène Mokabila ndeko nangai na moni ozalaki na ligne Nzamba pambola yo peselanga Nawal mbote peselanga papa Karim mbote Nzamba pambola bino kimia Yesu Masia eza na kati na bino. Alléluia. Karim Ndombe Nzamba pambola yo papa Tomanzo Nzamba pambola yo Nzambe na yo asaelanga ya minene akokamwa. Alléluia. Ndeko kaka Chantal Mambo bise Nzamba pambola bino ndeko Noeline yo oyo ki liloba oyo na mokona lelo liloba oyo eme makimia na ndaku na yo liloba oyo eme makimia na libota na yo. Somme 102 na verset 2 à 3. Nzamba pambola bino ndeko Fifa Fukasweka Nzamba pambola bino boyamba kimia na Nzambe Nzambe a rétablir bino Nzamba faire réjouir bino esengo oyo bozangi na période difficile oyo boleki nango to oyo bozoleka nango Nzamba rétablir bino Nzamba pesa bino kimia na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Tokutani mercredi mais sauf imprévu peut-être lobby ou bien mardi na rozana YouTube bati na ngai ya YouTube nanga bo s'abonner bo s'abonner bandeko ba s'abonner parce que kuna to besoin ta intercession to bana penda ko bonde la selon la parole de Dieu. Vraiment kimia Yesu Masia e ou na kati na bino tete kabeya Nzamba pambola yo tete kabeya. Alléluia. Mwana ngai Nzamba pambola yo vraiment j'ai tout pour Nzamba mona bino Nzambe oya pesa ki loba oyo asala liloba oyo ebota mbuma na ba vie na bino nazo la ba témoignage na kombo na Yesu Masia. Amen. De gloire yala la belle création Nzambe a pambola.